awe ya sikeye tobaki na bino ezoye siko ya yo mwana poto yo mwana Afrique yo mwana web to s'abonner bokoto ya sikeye Docteur Sadik Chomba bon s'abonner le s'abonner merci na ba oyo ba s'abonner s'abonner ah nkande to bina bino makambo bene bandi Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit Docteur Chomba Sidik. Docteur Sadik Chomba lui-même a yé copié qui ça, qui n'est pas guéri. N'a dit le bicoté. Yo, venez recevoir la vie. Ah ouais, poison. Bacheli mutu poison. Mutaza kubela maladi mobo moni ya mulili bobenga numéro za lesewa. Docteur Chomba azo sala makambo sadi azo sala makambo aminene yako na abonnez-vous massivement, passivement, non passivement. Yassivement. Vous abonnez-vous massivement na Docteur Sadik Chomba TV. Docteur Sadik Chomba TV télévision na makambo talatala ya sika. Oye na makambo kitoko, bokutala ba théâtre kitoko, ba gaga kitoko, tu ba vangu déjà boko seka c'est bon monde. Ba humour, ba théâtre, ba émission, boko mona kitoko. Yangonde eza dans tu veux quoi les affaires. Yo lingobela kaka kama yade ko pumuka wandeke. Yaka basi samo. Sadik Chomba yeye ana sima prison natale, o abenga kama kala. Vérité ye. Mutazana poison butinda ye. Mutabeli AVC thrombose. Comme benda liboku bo. Boyana ye awa. Bubenga la numéro 1 bubengi. Le sabone. Bonjour landina biso ya chaîne na biso ya Docteur Chomba Sadiki. Plus nous surtout vos amis, plus surtout vos alaka mingi botala biso na chaîne na bino Sadiki Chomba TV. Oyo toujours te na kabino d'émission oyo les caractère traditionnel to lobela kamini awa bukoko to lobela bukoko oyo mutu mwinda ko kosala et oyo africain ko kosala particulièrement chez nous les congolais oyo congolais ko kosala l'ignorance to na kolongola mutu mwinda na kacha ignorance oyo tikale na mutu depuis kala pe kolongola congolais na kacha ignorance oyo tikale na ye na mutu depuis kala. Aujourd'hui, sur Otani, presque les pays africains vont comprendre de quoi l'Afrique a été composée, de quoi l'Afrique a été fondée, comment l'Afrique a été Afrique. Les lots aux hommes qui envoie le développement. Nous parlons aujourd'hui d'envoi de développement. Pourquoi? Ceux qui ont été Mingi, le président Mingi, trop traditionnel, trop beau quand on a je vous donne l'exemple de Kadhafi. Au Congo, comparé pays ni une époque à Kadhafi en Libye, en Afrique, ils ont quitté. Pourquoi? Ils connaissaient l'origine de ses ancêtres. Ils connaissaient où il y a Zali, ils connaissaient côté Yaouta. Voilà ce que Kadhafi avait fait pour Libye. Des exemples, ils ont ébélé. Ils ont cité à Awato Kenemusika. Donc, il y a un musayo, mutumwindi oyo za bolala. Misune lala tomato la musayo, o comprendre beaucoup konayo, comprendre originalité à pour ce mwindi oyo za la kanango. Il y a un sans plus tarder te ben c'est la rabine toujours muto za pas toujours permanent à expliquer biso, il y a ko répondre na ba mituna o ezanga bien oyo, pour muto répondre biso na mituna oyo ya malonga to mona paiti. Il y a un musto ya kamingi et pas ya Docteur Chomba Sadiki. Docteur Chomba Sadiki, bonjour. Bonjour, papa journaliste. Bonjour, docteur. Vous allez bien. Merci beaucoup, docteur, pour la ponctualité, pour le respect de notre temps. Ceux qui sont venus sur le plateau, nous serons toujours là présents pour répondre à la méthode. Docteur Chomba, aujourd'hui, tout ce que nous mais tout ça, tu mettre point moko sérieux. Émission moko les cas qui total awa oyo sérieux moko. Docteur Chomba Sadiki, une émission aux la facilité, il y a aux la fière parce que l'émission est belé le barbe yo pour to linga baninga moko comme belé, bazala belé. Relation nous a na wana entre yo na ba médecin traditionnel mususu autokota ba communauté. Ah, ndeko nangai
nayoki na mi présenter nano ezali ngai Dr Nabino Dr Chomba Sadiki mwana kindumania mashoka Lungula Mtoni Kabaki. Ezali ngai ndeko Nabino nazali docteur traditionnel munganga Bokoko ndena yake hawa na television. Papa journaliste mutuna wana utuni ngai na sepeli makasi. Utuni ngai relation nini oyo na kwa kaka mingi ba docteur ba ninga na ngai ba docteur ba rapport ngai moko na mikumisa. Parce que ça a bon loi ya nature za bon. Ndeko na ngai. Eloko na répondre yo ezali boy. Ngai nazali mutu ya mundele te. Nazaka de munganga ya Bokoko. Moto oyo asalaka mosala ya Bokoko. Na kati ya mosala ya Bokoko, premier ennemi ya eloko ya Bokoko ezali kuina muninga na yo mutu. Premier ennemi. Ennemi oyo ya Bokoko ya biloko oyo tolia kabiso toliaka mwasa mbalaka balingi salile ngunde kisiki tule ngunde kingunde ngunde. Ezali kisi biso musu tolia yake yango. Kisi wana soki yo ozolukela ngai mabe. Par rapport mabe wana ye pa na ngai ekoya kaka epa na yo na ndako na yo. Nde tolia kango kisi wana mabenga kango na monoko na biso mwasa mbalaka balingi salile ngunde kisiki tule ngunde kingunde ngunde. Puisque eloko nyonso ya mabe oyo moto akulukela yo. Yo ekozwa yo te. Ekozwela kaka ye moko. Il faut nous ala fiere na baminga na ngai ba munganga. Munganga ezali kaka ba munganga nyonso bakokanaka te. Kozali munganga oyo abikisa kaka nyoka asui yo azui nzete abikisi yo ngai nazosepela na ye. Paro abikisa kaka nyoka asui yo azui nzete abikisi yo. Abikisi yo. Na kozali munganga mosusu mwasi na yo alingaka yo te azana kisi wana mwasi na yo alinga yo nasepelaka na ye. Puisque biso nyo tozosala na matiti oyo nzambe apesaki biso alakisi bakoko na biso apesi ndio moni na bwakaka mama tel yaya tel oyo boy moninga na ngai boye il faut bozala lokola moninga na ngai boye te. Il faut nakumisa bangoko. Soki nakumisi ngai ngana na l'hôpital général. Soki nakumisi bango te nani mosusu akokumisa bango. Il faut ngai nakumisa bango bazwa courage ya kozala recherche. Bakoma na l'hôpital général. Bakoma na l'hôpital général. Guerre kozalaka te. Na Bokoko guerre kozalaka te parce que moto akoluka guerre. Azalaka nde ndoki. Siko nde bondele. Mundele nde azana biso guerre. Ye munganga ngai munganga tokozala guerre ni. Moto akobima kuna epa na ye aye epa ya hôpital général ya Biki. Est-ce que ça problème? Parce que pour moto yoka yo olobi bien que ye okosepela na moto atraita kaka nyoka soki esiyo ye atraite. C'est comme moto nyoka soki esiyo atraita kaka nyoka soki esiyo asote akomi maladi nyonso wana nde bien nde kokoko na biso ekomata. sikoyo ake kuna azwi lobiko te moto ake kuna azwi lobiko te ayeba na azwi lobiko moto ana koloba nini suwa moto ana kolekana te akozala nde recherche akozala nde recherche akokutana na docteur Chomba na alakisa ye nzete wana oyo nabikisa yo kolakisa nzete wana nakolakisa nzete problème ezali te puisque ezali moninga na ngai munga. Après tant on les gana. Pour les bonnes gana. Biso tozala polémique wana te. Biso bamoka te. Na sali boy. Ngai na bikisaka boy. Na mosusu akoloba ngai na bikisaka boy. Afingi te. Toza besoin de toyebana na bato. Kishasa ezali mboka munene. Moto lokola ngai hôpital général yo. Jamais na sala publicité na télévision. Na moni nde malade ezali ebele awa.
bato ya malade bazali ebele na Kinshasa mboka tozali ndeko na ngai kozala lokola epai na biso te ozali 5 ndako 10 ndako te 20 ndako bayebi kaka monganga afandaka wana nazwaki mutu moko boye mutu wana ndeko na ngai auti bumbu na serembao bazali bato bazali bafazi na kata place moko wana ndeko na ngai ekamisaki ngai abengi docteur na ndaki na télévision zali place ni na lobi nazali na avenue Lukengo numéro 19 sima prison Makala tia yeko zwa ngai depuis ko bota na ngai na yesi ma prison te na banga ka prison tozali bo muye na moto ya awa abange prison bo moto ya njeri akoyeba il faut na sala nini na lega kaka na télévision ndio na TV abi tinaleka kango yango wala moto mususa kozala malade azo souffrir il faut aller na hôpital général na bikisa ye bla koyeba ngai ndenge nini il faut yeba ngai na télévision ai banga na radio de bomona ka bobengi ngai na yeboye bobengi ngai na yeboye ngai na zali muta kosala wa publicité te cher. Merci beaucoup. Est-ce que vous comprenez? Dans muta kosala wa publicité te publicité na ngai fo na bikisi oyo abiki moto wana na kutura ko bato bazali malade te ya biki ali problème bazali te na tefa kumisa paye ke nini mo na kumisa mutu te na kupisa bango de courage to luka bakis ya babi qui ça va peut-être on maîtriser pas problème de on sait bien combien des années en Kinshasa c'est gars quand même qui est dans Kinshasa ce qu'on dit bien hôpital général oui bon là dans la hôpital général oui l'hôpital général de vidéo il y a des gens au kangisi ba monyo so to les choses dans le hôpital général la place va donc pas tu as malade des place yo kana musala nyo c'est ça la mort oui donc ça c'est une était malade ni na lo bakala bino mokolo nyonso hôpital ata moko ezala kana traiter ka malade nyonso te moto azali na hôpital ya kutraiter malade nyonso zali nzambe bakisi ko yokana papa jeunesse yokana hôpital général na yebi banzete ebele nazali na ba docteur ya chaque docteur na domaine na ye yo zwa mtu oyo ayake pala yo zwa yo ko boye ko sala e boye zo nazala ba docteur ezali hôpital général ko zali ba munga mususu akukoma na yebi boye na hôpital général na ba kunyoso yo ngai nazali na ba kunyoso oya teta ba ngai na bota ka te na zui oya botsaka oya ba ngano so ba ye pa docteur chom ngai mosala na ngai na sala kaka papa ngai mbaso za va fanda wa bata mbaso de ko bikisa e ba biki na solo biki hôpital général skulu kumwana zo ye pa na bango te zo pa na ni kasi na moko de mokolo bakisi yo kanano ngai boko na zana bakisi na ngai ebele na kozala lero omoni na ndako na ngai ko mona batu ba ye 100 personnes est-ce que na ko ba ko so boy na kutinda bango na babiro webike muntu yo kanano na kutinda bango yo kende mototele aswale yo kende mototele aswale yo aya ko ya kutuna ngai nanga wana kasi na zala pesa ikisi boy eza na hôpital général zera na ningina na sopa place moko boye na fumo na bino hôpital munene lisusu ya munene grave wale boko mwana ko kende kuna kaka parce que bakoro bobenga nga yawa boke kaka na hôpital wana boke hibo bali kutuna bata malade yo zale ba appartement ni na zo sale la bino wale za projet na yo projet zo sale bati boko mususu na kolba na yo ikendo filmer otala ndenge hôpital bazoto. Merci beaucoup. Parce que ton hôpital il y a 24 chambres. Il y a beaucoup de gens na Congo zali. Vous allez pour ça. Boli lobi bozaki na zamba. Bobana ko traiter. Yo te
tokobanga nini eloko nini tokobanga bozalaka na kati ya bamboka eza problème te tobanga eloko moko te tokobanga mboka na biso yebisa biso na te totosoka mpe question na mpe ezalaki mpe pambi bakestion tobumisaki te mpo na nini na kala bamino na bokoko bazalaka ya kobatama il faut ke loka ye na zamba kuna to place moko bazalaka ye moko ndeko na ngai eloko ya malamu eloko ya malamu ezalaka na place ya mosika tala ndenge bato babimaka epai na mboka mosusu baye mpona nini papa docteur ozali kotoyo nsima ya prison makala zuwa wileri zuwa boye nalobi te ngai naza moto ya kuna te nazali kaka moto yawo bopesa bato pasi eya nini ye kubanda kolukaluka okobikaka place ya lobiko bozofukaka transport awa bozokende poto ti dernièrement nayaki na kabine na yo kuna na ye wana mwa moto awuti mosika abungi na kobunga problème eza te nalobi yo okende suisse il faut koyeba okende suisse ndenge nini soki oza malade nakofuta billet ya awa nazwi kashe na ngai kasi moto ezala te mutuka ezala te ya komema yo okeke na ndako na ngai ti suisse ezali awa suisse ezali nde nsima ya président makala ameri lokango libero 19 dete coba tozokende malei na tuni totuni motuna na biso boye relation nini oyo net depo ya awa ozalaka contact na monanga nini oyo mpe asalaka nzela bokoko moto na yo awa nazalaka relation na moto ata moko te nazalaka relation nalingaka kaka ndenge balekaka na batelevizio omonaka kaka na batelevizio namonaka bango kaka na batelevizio ndenge balobaka nasepelaka na bango bazala na courage ya koyeba kaka kisi po tomona na bato ya lokuta te wana efotala natomobala yo nde otuni ngai tomona na bato ya lokuta te tomona na bamunganga ya solo tozobikisa bato bayebi tumi tokomi na bitumba ebele na baenemi na biso mindele c'est parce que nous bokosa biso tokosaka te lelo oyo bozosala maso awa koluka biso bamalade yoela bino bokoluka balade biso kaka oui tozosala maso po biso kaka nde totretaka bomoni biso tokufaka boye te est-ce que oyebi ke depuis bobo bobima na bazama boye na mokili moride okomi fort obine nasali mpe constant na makasi sinde komonisa yo wana nde emonisi yo so bato bamobele hémorroïde pamba presque bagene hémorroïde boso ndeki biso nde toyeli bino hémorroïde oui namonyebi lemoyibo papa journaliste hémorroïde ezoya na biloko bozolia mpona kala wana mpona hémorroïde ekomi kaka biso bato touti na bamboka nde toyeli bino tozokwakela depuis kaka bino bokomoneka na batv okotala chaine boye banazataka hémorroïde impuissance sexuelle mpo mona kende kasi kuna abikisa yo ti eza mabe eza te eza question ya mabe te mabe eza te ekomi de trop tozolia biloko ya mabe bokala wana biloko toanda kolia ngo depuis kala wana mpo depuis kala mais depuis kala yo ozali mwana bazopesa yo bisi ya mai ezobima na fleur tomsone papa na yo bazali kolia tomsone te tuna papa na akoloba na yo wi tomsone ezali biloko moko boye bamosusu ozokende kosomba tomsone batindi yo kende osomba balobi eza biloko ya bapauvre akozwa hémorroïde ndenge papa na ye azolia ngombe ya fresh ake ethiopie asombi ngombe na ye ya fresh ake kolia taba ake kolia maboke yo ozozwa yango te plan na yo ya valeur ozotia nde Thomson est-ce que kozwaka hémorroïde ndenge plan na yo ya malamu soso ya pete
nde komi plein na yo ya malamu papa na yo aliaki wana te papa na yo azali kolia soki akolia pundu ale pundu ya mboka euti mboka lelo pundu ebobandi yoka nazobisa yo ndeko na ngai matembele bobandi kolia matembele oyo ya baloni lelo une semaine ole ekoli développement na kati ya développement wana nde ozokufa yoka na biso développement mpo na nini nakala munganga ya bokoko banda kolata liputa na kote na liputa ya rouge popo to nyani magaza munganga boko ifala mone na liputa rouge na kiteni moko bakani soti awa soti na mutu doso ya soko na ke winga o ependa za munganga ya bokoko melelo ya mwa boto net yo buri na no soko mbi bwana da problème te développement basi te la wana za lelo bakala wana ile lelo awa tozaka basiri yo wana da problème te tozaka de makabona na bwenu na tala omori na yoki mutu na wana otuni ngai kolata elamba eza problème te na ngai oyo soki nakomi pembeni ya kobenga bakoko na ngai na kolata boye te olata nini ya ojoni ite wana etali mokolo kokutaka na okolobi lelo naza besoin ndenge obengaka bakoko na yo okomona ndenge nabengaka bakoko na ngai eloko ya kala nde eloko ya malamu siko bubli bo changeant yo tosante ndenge nini tokende loba eloko ya kala nde eloko ya malamu na eloko nyonso ya sika ezali ya mabe papa journaliste eloko nyonso ya sika ezali mabe na ezokende na biso na lifelo tozobunga na eloko ya sika eloko ya kala ezali ya nzambe oyo atiaki bino bokozalaka boye nzambe achangeaka te nzambe achangeaka te ndeko na ngai ndenge atiaki mokili na ye nde ezalaka lelo oyo koloba lelo développement ya moi ekomi makasi moi depuis kala ezalaka ya makasi ebimaka boye ekei boye yoka nano omoni makambo mosusu botolaka ngai epesaka ngai pasi vraiment moi nzambe atiaki kaka ekobima boye ekokende kaka kolala boye jamais moi ebima boye ndekena wana nde développement ekomi natire ya nzambe nde natire ya malamu nzambe oyo atiaki banzete ya koloba nzete ekoli ekwei mosusu amemi ezali malamu nakota na mwasi na ndako nabota eza ya sika te ezali ya kala depuis kala yo omoni bato nyonso babotaki depuis kala esi akochange nini donc mpo na yo il faut changer il faut changer soki oboti mwana lelo akoli bala moko lelo nyokoloba na ngai akomi développement lelo akoli o papa boni nayoki nzala papa ngai nauti classe mwana depuis naboti ye oyo nazolobala ya solo mama nayoki nzala mwana oyo okomprendre wana nde développement ke tozobota bango kaka ndenge moko akoli ndekwami na ye ti akoli eza problème te développement ezali te domoli bana mosala na bino développement eza te développement tozocontinue kaka mosala ya biso recherche kaka ndenge ezalaka na munganga ya koyeba nyonso azalaka te somoni ngai nazala hôpital général boye ti lelo nazocontinue kaka ya recherche ya koyeba biloko ateta maladi nyonso moto atraitaka maladi nyonso ezali nzambe me bakolege no balingaka te iva wakiya ateta maladi te ata kolegi na ngai moko te na kolobela bango alobaka maladi nyonso na kotraite te azali te na ngai moko na hôpital général jamais na traite maladi nyonso ya mokili rien
malade nyonso oyo ezali na nzela ya molili na kotraite nyonso puiske nzambe apesaki ngai makasi ya kobimisa yango. Soki tolobi malade nyonso na traitaka na liwa moto akufe kolamusa ye eza malade eyo oyebaka te ata okwei wana pa okufe oza malade. Ata masasi babeki yo pa okufe oza malade. Oui, oza malade. Malade ya liwa. Oui. Si kozali moto mosusu aza malade azotambola naza bien naza malade azotambola aza bien ale na yo oyoki akufi eza malade. Moya kubikisa malade nyonso docteur ata moko awa na monde oyo akubikisa malade nyonso azalaka te. Kozali baka mosusu eyelaka yo boye ofandi oyo ka oyo depuis kobotama na ngai esalemi te oraisonne yango tolobi lala kende olala na ngai nalala. Biso oyo hôpital général nde bakoko na yo kolela na bango oloti lobi zwa kisi boye pesa ye abiki wana malade ya boye ezalaka nde boye obikisi moto wana ozalaki koyeba yango te. Emission moko lekaki awa nalobaki na yo nazwaki mutu moko azali malade na ye komplike ngai na kamwi alobi na ngai nazoyoka boye nazoyoka ya solo depuis komotama na yo ndio ozali malade ya boye natali na bakayela ngai nyonso nazali na kisi wana te. Nalobi mama zonga nano da 2 jours okoya papa nakende sa kozwa kisi nalobi we kende nano naza na kisi ya kopesa ye te. Nasengi na nzambe na bakoko na ngai balakisi ngai sala boye moto wana abiki lelo abiki eza malamu moto akokokisa malade nyonso ezalaka te tokontinua kaka na recherche. Merci beaucoup, Dr. Tchomba Toyo, que nous avons dit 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 pour la référence ya nini par rapport ndenge liboso kozali kolenge batama na zamba mais lelo de tu mozo c'est que non kalemi to soto ma centre ya bukoko lelo beaucoup mena ba cabinet comme ba centre comme oyeboye climatiseur okuti bureau net ndenge bureau les ala ka ndeka bien les ala ka okuta pene que oui aux place moko za bien ko par rapport ya kala wa faut que nous comme na ba na kati mais tu na ngai na mona tele ko moko changer za la kati bantu kaka nde bazalaki na Kinshasa awa na Kinshasa oyo kozalaki bakolo Kinshasa bazali te lelo. Est-ce que bosi bobotoli bango bazali susu bakolo Kinshasa te bazali bakolo Kinshasa pour Kinshasa eza province bon eloko nini échanger poto kozali bakolo poto wana France Amérique nini kozali bakolo mabele bazali. Ce qui est changé, c'est que biso bato tozoya awa tochange tokomi bakupele wana nde tokoloba ngai change kasi esangaka te ata leta ndenge azali awa azali na mabele ya bakolo yango biso oyo eza mabele na biso leta ekobenga bango bolobi nini biso ifo osombela biso taba osombela biso na leta nde papa na biso nyonso bakomplike ye wana mabele za ya bato wana po eloko nini change mpona komona tozotonga bandako minene nde change wana eza ndako oyo nalali awa na ndako oyo nalalaka epa na biso na zamba nyonso eza kaka ndako yoka ngai malamu ndeko na ngai ndako oyo
nalali awa na ndako oyo nalalaka kuna nyonso ezali kaka ndako mbeto oyo tolali lelo na ebatela na mbeto wana etoko nazolala nyonso ezali kaka mbeto mon cher soki omeseni na mbeto wana ya etoko pongi okolala ndenge moko na moto alalaka na matela. Est-ce qu'on comprend? Eza kaka pongi na moto oyo alalaka na mabele eza kaka pongi bino nyonso bokolala kozali moto oyo okolala na mbeto lelo baomoni oyo nazali na matela ya monene nde lelo pongi na ngai echange ekochange te ekozala kaka pongi ndeko na ngai eloko ya kochange awa koloba na ngai ekochange bandako oyo tozotonga awa na bandako na mboka ezali kaka nyonso ezali kaka ndako yawa nano eza na pasi bandako tozotonga awa il faut otia climatiseur il faut osala nini mopepe malamu eza te kende na mboka okokota mpenza na climatiseur ya nzambe ya matiti ndako na yo ya matiti tala kota okomona ndenge malili ezali mai ezobima na mai boye bapesi yo mai omela ezoboma na mbino mai ya mboka soki oyo kopesa ngai mai ya congélateur awa estce echange bilikobone omoi namela ata mai wana te paporo namela mai ya congélateur nayoki te soki biloko ya bamboka ezali kitoko lelo koloba na ngai développement bandako mibandako tozotongatonga awa lokola ngai hôpital général ndenge nazotongatonga yango papa bokingi ezali kaka biloko pamba mpona kaka. Merci beaucoup. Merci beaucoup. La chaîne Nabino Sadiki Chomba TV. Oh, tu vas toujours connecté, toujours abonné. En tout cas, vous serez abonné. Makasi, mingi. Bota la mingi ma vidéo. Nabis, oh, beaucoup, ça n'a jamais déçu. D'être épicé Nabino toujours. Oh, l'émission, Nabis, les caractères. Tu le bela mingi. Malade, malade, Bukoko. Malade, Bukoko. Et l'eau, beaucoup de Salaka. Et l'eau, beaucoup de Salate. Il y a moins de bien, Nabino, Awa. Tu remets hôpital général, docteur Sadiki Chomba. Il y a toujours qu'on répond à tout n'a pas de préoccupation. Les autres ans, les gars, sérieux, moko. Bateau, bah, n'a pas eu le docteur Chomba, malam, pour la démission. Oh, n'a pas eu, bah, ya outa wapi, ya sala kadini, toyo, kaka, maboro. Le jour, kapena, les lots, vous comprenez, docteur Chomba Sadiki. Bah, ça va faire le docteur Chomba Sadiki. Merci beaucoup, docteur. Nalobi boy. Courage nini au epesa ki na bino bamina ya koko ovandi boye obite ndenge tovanda na bamboka boye tobima sikoyo na mokili tobima mpe na batv tobelela mpe bato ndenge bato mosusu babelelaka bato courage wana courage ebimaki na bato oyo tozobikisa o bato bazali kolanda biso na bazamba azui obe papa kasi obikisi ngai boye yaka kote oyo obikisa mwana kasi na ngai obikisa leki na ngai obikisa papa na ngai wapi tokende Kinshasa ti Kinshasa kuna ngana zana ndako te okokende kufanda epa na ngai na kupesa yo ndenge ya kosala oye obikisi mutu wana ozobikisa mutu wana babetele masolo liso yobe moto abikisaki ngai ye wana bakomi misato bakomi mine yokofanda ka place ya moto te okoloba kaka papa kasi mboka na bino oyo ifo nafanda awa bolukela ngai parcelle na somme osombi bakomi koya puisque moto oyo abikisaka bato moye ya kozanga bato ezalaka te. Hôpital général oyo ebandaki moke lelo ekomi hôpital général na bino bajournaliste bokonfirme obe oyo ezali hôpital général
hôpital to babino ne bokendaka kozwa biso biloko oyo tozosalela bino awa nde oyo moko bandi kofinga awa soki nakendaki hôpital papa alingaki akufa soki nakendaki na hôpital ya mindele papa alingaki akufa papa mosusu komona babe papa ale omoni ndako tokende komine bachangere ye bachangere lokola ndako na ngai moko ya quelque part yawa nazwaki ndenge nini nabikisi moto alobi papa okozonga lisusu tala ezwa ndako nalingaki natika bandako na ngai nyonso apesi ngai eske nakoboya bona si nakomi na ndako eske nakolonga lisusu tuna mosusu. Merci beaucoup Dr Chomba. toyaka koluka eloko moko awa te bino bato ya awa nde bomemaka biso na baboko eloko moko na koluka awa eza nini mbongo nazozwa kuna bokendaka chaque jour moto azwi mbongo tike awa pa kindu kibombo akote epa na biso koluka ngai azotambola na mbongo papa naza na likambo boye bamengani ngai na mosala basali ngai boye tala maladi nazali na yango mbongo yangoyo tia mbongo nabikisi ye alobi ce n'est pas possible moto oyo ngai kofutaka tike mokolo nyonso te namema ye oye na ngai yawa eske nakokoya Dr Chomba nalobi boye oyo tu yosalelaka oyo eza mokoko moto atikeli oyo vrai we nzambe apesi mayele na bakoko na ngai bakoko balakisi yo nzete wana nzete oyo ekosala boye ozwi yango ok sikoyo bulu wana ya keno otarife muntu netike akisi oyo ifo natyango prix boye ekutama mpona prix bimaka selo valeur ya ndenge nabikisi yo selon valeur de la bikisi ndenge nabikisi yo mudie moko apresse andenge moto abikisi ngo boye ifo napesa boye mais comment il faut ebisanga keno omoni nabikisi yo boye ifo opesanga boye po natati na kala eskizinga nasisa question na kala tondomona baminganga bokoko mingi bandaki kosala amonnaie de quelque chose oye na ntaba soit oye na ntaba oye na nini pondu oye na nini na mbala soso pesi babikisi yo maintenant koma bino bolongoli yango ya basoso bantaba banini babilembo ya bokoko wana yokana tosangaka tilelo continue tosangaka tilelo soso taba soki nasengi yo soso taba lelo de kana yo ndenge nabikisi yo wana okopesa ngai taba mibale oyebi ngai taba soki ekomi wana ebandi kobota ekomi disi eza mbongo te wana na ndenge no mosusu soki nasengi yo taba na bino awa mboka mondele nasengi de pesa ngai taba yo olobi na ngai na papa ngai kokende kosomba taba yo moko kokende kosomba taba oui yo moko kokende kosomba taba okomaka mpe na ngai okutaka bataba yango nabikisi ye na bataba eske eza problème eza problème te naomona na basoso naza na bango na basoso eloko na basoso nasengaka kana yo maladi na yo ezali disoso oyelingi basoso bazobotaka namoni bakomi ebele boteka bato wana taba awa ezali 180 $150 soki nateki 25 taba nakozwa mbongo te tuna mosusu tosangaka te biso tosangaka te tosengaka nde biloko ya bokoko lelo nakoloba na yo yela ngai base ya makasu oyelingi makasu te o mosusu akoloba na ngai te makasu ngai nakoluka makasu te yo moko kende oluka makasu na yo eske eza problème
il y a un problème. Il y a un problème, il y a toujours un problème. Aussi, si. Nasi si demoni, nazala biloko na so pigeon, nini, nyoso nazana yango. Pona nini, biloko na sengaka na bato malade, senga ya pigeon, misaka, au mini, oye na ba pigeon. Nasali mosala na yo, na ti ba pigeon na ngai, ebandi ko tu bois pressé ka yango ndenge nini, malade oyo eza malade ya pigeon. c'est alors ba ko ndenge batikela ke biso. Il faut malade oyo, zoa pigeon sala ye boye, sala boye, wana ikomi makambo na ngai. Donc, biloko oyo bien bozo sengi za biloko ndeke oyo bakoyo basengi yango ndi yo kosala ko Nde mutu wana bi. Sio sio ko komisa mo yo bakoko Na kusala na balubi kende na soso oyo. Na nzete terre. Kozali nzete mususu ifokele na soso. Olo ba na soso malade ya moto terre ndo bimisi ni eloko raye wana poso na yango oye. soso na kuboa uboma ye kuna to ke kala zoli Kozali mususu ya koboma na mususu ya ngai na koya na ngola na bokoli. Eza problème ta. Na soso na soso to baze to tiaka ye kombo na kombo. bokoli ali Abandi kobota. aboti Eza problème ta. uteki soso mutu ali Ah? uteki soso na mutu ake mutu ali soso na kile soso wana Te oyoki ngai bien te. ndo bana seka Na lobi boy. Na sengi yo soso. Soso wana aye. Esengi kokende na nzete wana ifona kende na soso wana. Kozali mususu mususu ifona kata ye kingo wana. Na sisi wana akufiti. Na laberi ye ale. laberi ye mutu wana Ale. Kozali ya biloko wana akubikisa ye. Na kozali susu mususu na keye na lobi na nzete na zui ni nzete wana na pesi mutu wana abiki. Soso na bokoli ye. Eza problème te? soso wana obokoli wana Na bokoli. Akoli. Eza mbongo kaka. ozo soso na moteka ye Eza problème te? Asisi mosala na ye. bateki Bateki ye. mutu ake pa ye palese mutu asomi Eza problème te? mutu asomi soso wana kangi Alie. Eza problème te? Eza mabe. nakoyeba ndenge nini naotuna nde yo Eza mabe te. Yo nde ozobanga. Yo nde ozobanga. Ekila ndenge. Qu'est-ce que soso tu bato sela ye nini kisi je cérémonie sepeni kisi mutani Est-ce que awa ndenge ozali osi omoni te basali cérémonie ya taba na taba wana bakati ye bato balie omoni yango te mpo biloko lingaka bokoko te moya eloko mona ezali te soso au taba bakatikati bato balie kosepela bato wana na nde lobiko na yo kosepela bato bana wana balie kozali soso mosusu oyo bokokata ye kaka mpona bana mike nde balia mpona lobiko ya motu te bana mike olambeli bango na soso au na fufu balie kosepela bana mike wana bato oyo basi bayebi basi bakolia te eza bana mike sosko mutu mwande na mira kilokoso abini basa wana ndina yemi na mosipili ekosala ye mabe na nde bozokufa na biso bato mboka baliaka barespectaka coutume makasi moya ekoleza tata mwasi na yo soki ayebi coutume na yo jamais alia biloko wana okomprendre coutume biso torespectaka coutume makasi bino nde boyebaka makambo ya coutume te na nde omoni bozosouffrir bozokufa coutume ndenge ya biso ezaka pouvoir est-ce que omonaki awa bato malade eyaki awa babuto bakanga banene bakangaki bohôpital bakangaki na baeglize mosusu bakangaki bokutana te na baeglize na bino bomeka te est-ce que omonaki bakangaki bahôpital na biso ezali makambo ya coutume moto akokanga coutume biloko wana azali te soki bokangi yango bokufi abokanga ndenge nini okomprendre Dr. Chomba boaglise bakangaki
Mais qu'est-ce qu'il faut pas comme Ah, Dieu est pas coutume, mes amis. Puisque le temps, on l'a coutume. Docteur Chou. Il faut qu'on respecte la biloko, il y a un coutume, mais il y a un petit oh, biloko, il y a un petit on dit au moins, il y a un petit Bokanga, batozo makibi. Biso kwa kale tozo tala. Batabalale batoya tozo bikisa bango. Makibi. Makibi ko. Bato makibi. Eza biloka kufondé. Eza biloka kufondé za ya table. Merci beaucoup mes chers téléspectateurs. Parce que bato kima ça va. Les gars là papa la biso kanga le comment ta ko fongola église bakangami. Comme les bakangami, biso kwa kade batiki biso alwe. Bon, bino bobi kisaba. Est-ce qu'on va au kaki? Comment le bobi kisaba? Dela bakaya koloba, kutime na biso ezalaka kitoko. Puisque moto ya kuchanja kwa zalaka te. Soki on le baba ngaya toloka. Ko bona ndenge bato abali ukufa lokola batoto ba. Moya okanga kutime ezalaka te. Vous comprenez? Coutume, mais des sous ma cabine. Coutume. Biso division de bateau baka bako biloko wana eko mawa te. Vérité la même ça ça. Eko mawa te. Bon protéger président la biso. Et ata ipembe na président la biso te. Eko mata pembe na président la biso te. Bako la ba ba le président. Et c'est kasi yo kene na haleluya wala mwana nega bakanga hiwa ngo japo tika nayo kaya ngo tamu tete soki o meki mo komo kemia da aza biloka kufonde pour bakanga hiwa ko bana ndenge nini bakanga bakanga nzambe ti bile biloko na bango zali ya nzambe te zali biloka kufonde Dieu moni bakanga. Merci beaucoup, Docteur Chomba Sadiki. Tout le Docteur, au Vandi, se concentrer, qu'est-ce qui te fait croire que ndenge engagé disposa centre na lobobo eza potentiel tandis que yo contactera wa misusu te ba te soki ye mutani ye to mutuni koleka moto za nini papa ikino maladi ona ko sala moto me ko zana ndeko na ngoko kuna na province ni na mboka wala kuna na village wala kuna nde mutuna tozoka la mutuna wala utuna kingai kasi moto to sujet utuna ki yango liboso bato awa na mokili ya koleka ba munganga ya bokoko bazalaka te biso tozala parcelle te bato bazala bolingo ezalaka te lelo ngai nakobenga di yaka ata azaki ngasani aye moshe sungwa ngai na ye abengi ngai sungwa ngai na aye para problème nenge ya nature eza problème te biso tolinganaka toza bapastere te oyo bakabwanaka mpo na mbongo te oyoki eglise ezo babundi yo betaki mbunda mosele na aveni na ngai pembeni ya aveni na ngai nakotaka aveni wana te babundaka mpo na mbunda biso toliki vino kopeta mbunda biso ezaki semene oyo babundi mbunda odatekisa yo tunaka makambo ya parcelle ndenge salama bon mokolo nini ngai nakobenga tatu ngasali mama tele oyo ndeko tele yaka moseke nini kopende nini mikolo oyo bato maladi tele nazomona maladi boye na boye ndeko na ngai bon ça va wana kosala boye na ngai nakotuna eske ezali bolingo na biso moya biso koswana ezalaka te okoyoka ta mokolo moko tozofingana te nde omoni ndenge nini yo okumisaka bakamarade na yo bakolege na yo wi ifola kumisa bango puisque coutume na biso elingaka kokumisa moninga na yo okomisa pas avec raison est-ce que eza mosala wasala eza na nzela eza na nzela puisque monganga komema pamba te sa koyeba ta nzete moko te
Ça koyeba nzete ata moko te jamais. Ndenge ozali wana kaka olamuki na ntongo lobelo kumi munga. Ndenge ozali wana. Non, c'est que motoye Kasi wana ezali mukanga te. Wana ozali commissionnaire. Mama kende lobi soko yo. Wana komi kimwibi. Bazali. Wana komi kimwibi. Kuzali moto makolela yo malade ya mbala kaka. Okende kozwa kaka moto wana. Malade yeli yo mbala kaka boko soyo ndenge. Obondi wale kozala pasi na yo. Kozala pasi ndeko na ngai. Papa journaliste, il faut tout lingana. Ce qui tozo lingana, ndenge biso bato ya bokoko to lingana ka. Tokozala à l'aise. Donc mona nzambe akopambola biso na eloko moko boye. Docteur Chomba. Nzambe akopambola biso na likambo moko boye. Na bakoko na biso bakozala bakomona biso na likambo moko boye. Ndenge bolingo ezali te. D'autres zones kwama. Merci beaucoup, docteur. Mon question est belé, mon besoin qui est dans souka. Docteur Chomba. Na le bien. Tout le monde a na bamino na oyo bino bengaka bana na bino wana na nini basala organisme basala banini moko oyo maladi mo ekoya boye avandi basanani basali mo ba recherche sur malade wana. Pourquoi pas bino pe pour les autres on peut se dire mieux que non bo ça sur ko bata mati muto comment monde qui bukisa beaucoup comment nango aller pas que comment donc commercialiser na la TV partout. Pourquoi on fait comité mon côté boye que non que malade boye bo ça na ba réunion bo ça na carte consort là moi certainement un peu moins pouvoir il y a eloko na ya ni na beaucoup pouvoir to bo ça na bilo que ezali kasi oyo kaka na dio na télévision iveko oyo kaka na mote ah bon tout ça na kati nous allons marcher pour la biso iveko ezali isanga ya baminganga ya bokoko tosanganaka tozana na président na biso azali ya wana Kinshasa na vice na ye azali bon na évité aux apprendre bazali oyo bakosangisaka biso oyo likambo nini tina ba province okokoma lelo na province okotuna président na biso awa azali nani okozwa mukanda ndenge yayo kobanda mosala il faut les kuna ti donc apparemment donc nengo travail ka boye koza na comité moko oyo ilandelaka ba cabinet na bino ndenge ezali na nde basangisi biso na bamunganga ya mindele na ministère ya santé batie biso tokomi mpona lisanga wana na hôpital général soki okei wana toza na biro na biso wana na hôpital général donc baafilie bino bakotisi bino na kati ya santé na soki na mokolo mosusu na biso mosusu nakoyela mikanda na ngai ya leta oyo ministère ya santé nde asigné les opérations mitindo exercer mokatike le Congo tout ça bien quand des bobimaka balibanda bondongo voyage kaboye ça ko ba problème te ba préjudice que au travailler facilement papa donc tu vois présentement cadre même document aux armes ngai bato mingi babengaka ngai ezali ba congolais oyo aza na pasi na poto azwi ngai akei abengi ngai na kei na ye kuna kaka nda koyebisa moninga na ye makambo wana toza kosolola ye oyo monsieur Nangai, monsieur non, Nangai, mais ça fait 2 mois, 3 mois, la zone. Non, vous ne pouvez pas me dire non, on ne peut pas dire que le va payer. Papa va payer sur l'Afrique au voyage. Non, parce que ma dette va payer. Na bayebinga yobe mututel na fike nyoso na ko comme va à l'aéroport aux docteurs traditionnels ça va assigner nini na ngai problème za
tozaka fiere vraiment na biso africain tozaka fiere makasi soki oyebaka te tozaka fiere makasi place nyonso na okende kaka médecin traditionnel bote fana nano awa moshere kote oyo ezosimba te nabandi wana kaka okufana wapi naye kaka sikasika oyo oyibi place te ndivoile polani taxi kende otia ye na hotel okoya kobisa ngai chambre nini akoya kufanda papa hotel wana kende atiki nano mosala na ye akei kutia ngai akei badocteur traditionnel bazali nini sabotage ezala kaka awa na Congo na Afrique mobimba basabotage kaka awa na Congo nde ezomona parceke bapasteur église ezali mingi nde awa okende Angola lelo pasteur akei boye na ngai nakei boye na douane bakoya bangai nano liboso par rapport à pasteur yoka nano nazala mikanda na ngai bamoni oyo docteur sava oyo ngai pasteur fanda nano wana basisi mikanda na ngai na pays africain mobimba pale ya Congo lelo oyo Congo nde babali komona te na bato oyo baza bien baza bien bazalaki basi bakwakisi biso c'est parce que bino vous avez organisé monter le bien qui t'a fondé moi ni na bino wana organisation na bino wana ça c'est yango wana za ya lelo des ya kala depuis l'époque ya Mobutu soki na lakisi ba mikanda na ngai wana ezali depuis l'époque ya Mobutu soki omoni nazala na karte moko nazala na karte moko ezali ya ezali par le même langage avec moi pour zoomer carte au tout monde okomona ezali depuis l'époque ya Mobutu okomona yango okomprendre ezali l'époque ya Mobutu ezali ya lelo te okomprendre carte wana carte de service laissez passer avant kozwa yango nano faut osala examen biso kozwa carte oyo avant kozwa yango faut osala examen akala ezalaki ndenge nini bakobomba nguba babombi tonga balobi nani bakonzi chaque moto yo ozakala na bilumbu ozakala mikanda sava bon lakisa biso nini tobengele yo awa na époque ya Mobutu nde tozwaki bakarte oyo na Abdala Mukenka Kibongo obengi bakoko na yo sur place bozwaki nguba na moto kopesaki ye nguba ye oyo ça va bakomi bazwi carte na yo bapesi yo nayebi te nayebi te kokotisa ngai na makambo wana nalobi biso tozolingana ngai nasali lelo ele 37 ans na mosala oyo 37 ans na mosala oyo nasi namoni ebele na kati ya mosala oyo Dr. Chomba ntango bandaki appréciation ezalaki nini bandeli wana mwana moke jeune wana ezali émission mobimba oyo soki nabandi kolobela yango sikasika oyo ekosina ta ekozala te parceke ekozala émission mobimba nakoloba na yo ndenge nabandaki ya mosala na ngai ndenge bakopana biso babengaki ngai ndenge nasalamaki ndenge bakotisaki ngai na makambo oyo. Merci beaucoup mes chers téléspectateurs oyo balandaka chaîne oyo chaîne na biso Sadiki Chomba TV binoto oyo bosabona bosafiri na kati ya chaîne oyo nayebi ke bozalaka wana toujours ya kozela ba vidéo en tout cas nazo apprécier nazo sepela makasi mikolo oyo ndenge bocheka pe bokomi kotala mingi va ba vidéo na biso en tout cas ezosala nga vraiment bien makasi ezosala vraiment kitoko makasi ndikomona ke batu bazozwa baconseil oyo Dr. Chomba ayelaka biso aba baconseil comme considérer oyo biso tolobaka na kati ya émission oyo. En tout cas, tu as toujours que l'émission est toujours à caractère traditionnel. Ce côté de la carte, on a commis guérisseur. Donc, Dr. Chomba Aza Mobikisi. Abikisaka
ba maladie oyo etunisaka biso, ba problème oyo etunisaka biso. Lui il est là uniquement pour donner les solutions à tous nos problèmes. Toi qui es occupé par des problèmes, tu es occupé par des envoûtements, tu es occupé par des distractions, tu es occupé par beaucoup de choses qui tu es en train de distraire ta vie, ou se distraire à Jésus Kembe, à Jbazela Rayamoti. L'état est arrivé, yo mutoko tomber na ma vidéo na biso, yo mutoko tomber na chaîne oyo, c'est parce que les amela ya nzambe a kusali ke okota boye o se retrouver na kati ya chaîne na biso oyo. Essaye un peu ya kotala biso. Mes chers amis, tala ta vidéo, ta moko ya pamba, tu vas comprendre de quoi on parle. Puis il faut avoir une tête, il faut avoir une tête ouverte pour parce que tout ce que nous avons est ouvert. Peut-être tant que vous avez un cabinet, soit tant que vous avez un docteur, vous avez un mot quand vous avez un sika, tant que vous avez un expliquer à la loupe, puis un posement. Numéro, tu affiches chaque fois, ils ont un WhatsApp, ils ont un WhatsApp, ils ont un Facebook. Yo mutoza na ba difficulté kota na kati ya WhatsApp benga biso parti ya WhatsApp benga docteur Chuma na WhatsApp okomona ba koyamba yo pe okosobola oposer ba problème nyonso te zo déranger. Merci beaucoup télévision eza vraiment ngonga to comme ko kende na suka ya émission na biso to kopesa liloba moko to mibale pa ya docteur Tsediki aloba moi liloba ko kolobela bino o bozana bino bolandaka bino botalaka ye bo comprendre comment docteur Tsediki agisaka comment travaillaka bo comprendre comment asalaka comment azalaka docteur Choma Sadiki na moi minute etika émission ki oyo soko ko expliquer un peu ba téléspectateurs na biso bato ni babulaka ki babuli na koko baleka na TV o boyoka na kate muna mutale na katire dra côté na ye po ezala ka bukekira boya e bana ngai nom na bikisaka boy nom na salaka boy il faut expliquer que non boyoka na ka bo pesa na pas idée ce qui problème élevé le kamwana olobi na ngai de kona ngai papa journaliste ezali malama makasi ba collègue na ngai la kolobela bango balobaka te na télévision ya koloba bango ne baleki bato te moto akoleka mutu awa azalaka te moto akoleka mutu azalaka kaka nzambe na bakoko na biso nde moto aleki biso nyonso problème ezali boye ndeko na ngai tozalaka na bolingo makasi oyo motu nyonso ayebaka te bamunganga ya bokoko bazalaka na bolingo il faut boyebaka tozali na bolingo makasi tolinganaka makasi na kaya ya mutu na mutu tosololaka na telefone kaya mutu na mutu tomonanaka na makako ozali bamungaka mosusu tomonani na ye boye te bozosolola na telefone akobenga yo monsieur elinga nazalaka moko boye omoni ndenge nini yo kozala boye bosava ndoko na ngai esava bokutani te na mosusu akotindela yo mbongo oyembi ye te azal Lumbas akobenga docteur est-ce que nazana ka moko boye na traiter ye boye ça va ka wana sala mekana no boye ah mais docteur Enesir ah na zoaki kama $100 zoaka si $30 wana na oh merci docteur merci ezali bolingo na bonkuta nini na yete ezala ka bolingo biso tozali bato ya bokoko tolingana ka makasi na tozala ka bolingo makasi ta ezali muke na kolobelaka yango mokolo mosusu. Bye. Merci beaucoup Nabiso Balamiso et l'émission Nabiso, docteur Chomba Sadiki. Bonjour Bolanda Nabiso, l'émission Oyo Sadiki TV, Sadiki Chomba TV, bientôt vous allez vous affiler, vous abonner massivement. En tout cas, tous allez pas encore répondre toujours dans les minutes le bagaille toujours. Tous allez toujours pour la Koyo Kabino, Koyo Nabino P. C'est de la macasse na ba haute batala ka vidéo Oyo. Mais bien que on juste se concentrer pour autant la vidéo, ça n'a jamais ici. Merci beaucoup Nabaoyo Balanda Kabiso, merci beaucoup Nabato Boné, Nabiso Bozobo, c'est beau s'abonner massivement. Boton d'apena ma boke qu'on a abonné, boton d'apena ma boke, vous n'allez jamais décis. Kabola, ça nous partager l'émission Oyo, vous n'allez jamais décis, mon frère ami. Merci beaucoup. Bye.